Père, je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Ngai na kotaki karemeas ya 5 jours to kotaki osopo nanga tamakasi na fati amoni mwana nanga ya suka amemeli nga kaba nini bank abi mamae na sepe na peso bage oyo lata ngape na zwi bage ana na lati yango bagi wana na lati yango sali 3 mois na kati na ngai nazo bazo prier nga malade ezalaki te na kati momola ke nazaki ebembe akotelema sikoyo nzambo ya papa kaputu oyo na mabondeli na ye nga lelo Janet lelo na komi lelo moto to koti na kati ya prier tango papa atelemi albandi ko prier ko kata ba alliance oya mabe ba condamnation nga na lalisaki libumu na se tango ya lobi am motele mangala telemi natala na se na moni bage wana zaki nango na kati maboko e katemi ondire bazui ciseaux bakati yango Amen. O esengo te Esengo. natala na sebo na moni bage wana bage oyo ekatami ndenge ni na nina neglige yango te moto ya mosabi zwangu ke nango papa ste na ye nango papa lobi te nazoyemba bato tenga bi papa yambanga eloko esali sikoyo yango nazaki na bagi na maboko tango yo lobi ke okata balie wana tango yo lobi amen amen na tele mabona moni bagi ekwei wana na kasi boto fanaki na bango na lakisaki bango esili na zongi priere esili to zongi samedi okoma samedi na ndako nazalaki ya kokufa makolo evimbi douleur ye makasi mwa ezate na ngai ko moninga na boti bana 10 bana nga nyonso bazana ba fonction bazaka okipe ngai te kasi jour baliansi bakataki yango pona nga na moni loboko nzambe so le salemi ti na bengi mwana nga na kati ya Kampala na bengi mususu na Lubumbashi awa bo mwa ezate alobi na leki nabi me mama kene na hôpital to kene hôpital ngai mama na bino na bela kalanga diabétique te est-ce que diabétique comme linga sikoyo ndenge nini bakena nga na nini na hôpital ya Kalembelembe batalinga balobi mama diabète ne matiti na 380 toko sa ndenge nini mwana ngati ndinga $100 depuis na bandaki kobela atindeli nga na $100 bimo sa makasi moke na mama na hôpital basalisali bapesi bakisi wana boti mpongo pesili balobi awe kokate kenene na nini na Kalembelembe bameminga na Kalembelembe na komi na Kalembelembe ote o pota oya diabete oyo tokoki o traiter yango ata tekende soki na masina soki na hôpital moko eza kuna mokende kuna po bapalola pota wana po ba traiter yango nini diabete ya mama emati makasi nalobi kolo nzamba papa kaputu oyo eutelinga wapi ngai na kontimateke naza na diabétique na kokende kozwa mbongo wapi nga mama na bino toke kuna bayebisi biso topesa $150 après $150 kola na mbetu pendant 5 jours topesa $10 natali mbongo na maboko ezate mwana nga bite tozonga tina ndako mwana nga afanaka na bumbu ameminga ke na nga na ndako akomi na nga na ndako nazosambela kaka nazolela kaka na komba papa kaputu na église na ti natala bona moni pe basali ya nzambe batindeli nga pe mbongo basombi bakisi ekoki tozongi tokomi na ndako mwana kesu na dispensaire mosusu ake koyoka na infirmière na bite nga na lingi mama abana kozwaka soin ya pota awa na makolo oyo makolo ezalaki ya kovimba si abantu sala nga bapasima lelo 3 semaines na monike na zwi makasi ndene ko tatola loboko ya nzambe oyo asali nga na kati ya église oyo ya papa kaputu oyo nzambe motika nzambe te eloko eleki nzambe ezali te satana yaki nde komeka ngai tango batie komeka ngai na bameki susu lobi
batala site na ngai bazwi eloko moko lisusu te yango na ekokumisa Nzambe. Alléluia. Sali na kati ya bomoi na ngai. Oyo esengo te. Esengo. Est-ce qu'on peut acclamer pour Jésus? Zambo wa bengi yepe Jehovah Rapha. Zambo wa bikisa malade o etalité. Alléluia. Yaki paraka malade po wa bikisa. Amen. Témoignage. Yo pozo be la zamba ko bikisa yo. Témoignage. Aux malades, zamba peso guérison. Yaka o témoigner bolamu ya Nzambe. Alléluia. Alléluia. Vraiment, na yeko tatu la Nzambe ya papa Kapuku. Ça c'est vrai. Ici il y a un Dieu. Ngama zolo bango Nzamba zali. Parce que ngana ndimela Nzambe depuis kala na banesha ko prier. Vraiment pour nani ya quand même bisika mo boye. Pour zwanga ma foza ma na donc na esprit vraiment. Mais le jour na yakawa première fois mandenge na niatawa na santé ngabi na bisi madame ngabi awa Nzamba zali. Tika na continuer to ndoko prier. Na prier awa depuis na côté ba prière na wana sentir parce que na technicien na di ma misala mais na mona makamna e mo bo indi ti ezo marcher mo bo ndi ti rien na on ko mi tunga bi c'est quoi mais Nzambo a toujours ko invoquer après 5 jours il y a autre ça qui a gêné na ki ko zo moi songe moko boye bwana ezali yangai na papa ebi na ba nga bon Nzambe na mitika epana yo. Mais na mutema na tona zo bangabi ça c'est une délivrance. Et ça sous ngati donc na moni Nzambe alingisiko ko sala makamoko bo ya minene. Mais après ba joura l'air eleki na vandi ka na taboé téléphone sonné. Papa moko boye bon to sala mo ba contrat moko kala na yebi na bossa na pe. Oya zo benga nga zo ba na benga ko mais numéro ne le kana raté. Na vraiment il faut oya non to solo là. Atuninga ozara na Kinshasa ngabi oui na kana ki abi mais depuis na benga ko numéro nunga non numéro ka ya ngai na mituni ngabi numéro e benga ngai ele kana raté pourquoi mais numéro ya ngwana nde mais jour wana eleki na est-ce ko comprendre que ndeti est-ce qu'on besoin ebisaka ke bazo ko souffler yo donc ozo ya délivrance na yo na bon na c'est bon papa siko toye ko sala ba contrat mo boy wana abi non ko sala nga bo ko sala boy tant on a zongi na ndaku na yesu ko mona ba makambo mamwe ba ndiko fungwama malé na moni make non misala vraiment na koma siko ko kozwa umona mutu maka bengi oto ba kozwa yote sona ko ko mituna ba tu musu ba benga nga depuis ba 2019 car lelo nde mes téléphone nga kanga marate na yi ko réfléchir na bi Nzamba papa azako sala. Pour moi, Ndavma, non, pour nani mais nazo ko témoigner. Pour nanga na sous papa, nema bino peto besoin d'être passer na ngai, l'esprit nanga nazo sous d'être pasteur. Donc na mona kende un Dieu. Donc Nzambe ma donc tinga lo ma kamusu na mona ka ezanga. Yangai. Donc nazo mona ma vie na ngai est comme éclairé. Tout nazo sala nakasi na yebisa bino ndoto moko na lotaka ya minda jour ayebisanga ye babi okende te avant no okende ta na simano ozomona ba molile eza kuna akozwa bénédiction faut que na nosisa na no minda wana tant na lamuka boy songe d'habiter Nzambe pesanga mbongo pesa te mais na priya depuis na tia mindoyo ndako nange kauka lisusu te yes yes. Donc, kozanga oyo ezalaka liboso mona make bato so kelela vumo so kelela bato so na expliquer ya bonzambe boka ukiwana esili alléluia na ndako komi bakonja biloko ezaki ekufi Nzambe arresto abandi ko restaurer moko alléluia na moni tout oyo bandi ko marcher depuis ya 5 jours oyo na moni ma tout et bandi ko marcher bien alléluia. C'est pour cela neko tatu la Nzamba papa oyo papa mama vraiment na moni nini ngana ko pesa na Nzambe ote pour or palate ezali yaye lokola nse monenge lobi donc natanga mikaka na yo jusqu'à la fin de mes jours alléluia
yango wana eko témoigner. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Alléluia. Juste que le mot, papa za Nzambe, amen. Hein? Papa za représentant Nzambe. Moto a eu mandat Nzambe. Moto a payé bâton pour Kamba. Bisous, alléluia. Ça fait 2 ans, ça fait 3 ans. Zambia EJC a confondé le téléphone. On appelle par-ci, par-là. On comprend que ni ne sont marché. Alléluia. Zambia confondé à travers Zambia. Alléluia. Témoignage. Témoignage. Ça va mystique. Atika mouna en église. Zambia confondé l'anda konaye. Boka occupé et sili. Yo pia ko témoigner Zambia. Osala katina yo. Poussa na papa, poussa na maman. Yaka oyo que samunguna satana soni. Alléluia. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Est-ce qu'on peut mettre la Yesu mamba ko passe yo pesa yo peu victoire. Yo lenga na bango baninga basu victoire. Yo pozo zo victoire. Alléluia. Bande ko alléluia. Amen. Yangai ezali penza témoignage te. Na ekoloba lolenge frère na biso auti koloba pona papa. Alobi papa azali Nzambe, non papa azali Nzambe te, azali représentant ya Nzambe parce que Nzambe alobela kinga yango pe na sola yango na papa. Alobi papa azali lisusu lolenge bomona ka ete azali na bino elongo lisusu te, azali epai na ye. Tango bomona ka elongi ya papa ezali Nzambe nde azako représenter ye nde bomona ka ye. Yango na eko confirmer yango. Alléluia. Alléluia. Témoignage. Témoignage. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Amen, Église. Nous avons témoigné Nzambe, Nzamba Zosala Biso. Il faut témoigner. Nzamba za bien. Liboso na go pesa Nzambe merci parce que sur une télémio à grâce à Nzambe. Amen. Dimanche passé, nazala kiawa na témoigné qui pour na santé. Ki nazaki na maman na tak papa Jean-Marie lotaki ndoto moka yebisi nganga moko na yo zwango siko à live. Ezaki vraiment attaque ya osakana te. Donc souci ezaki ke ngana kufa. Nazala te po nazaki na ba projet mo ba projet na nazanango pona ma Nzambe na quartier na biso. En tout cas na milliers to zana niveau projet nazanango eza na makasi. Batake ye au monde na butola li bazo ya ba yebisa OK ba sujet de prière yo tindaka. Est-ce que éviter que biso toza déranger, il faut yomo kita pour to récupérer ba oyo tinda ba sujet wana. Nazaki vraiment attaque. Na koma ko sanza makila. Dimanche na moderaki. Tant modération si na kena douche na sanzika makila. Na ipa papa Sambeli ponanga. Papa Frank Sambeli na bimaki. Na ki ba bis na kena musala ba singa non, il faut que nous cesse ba examen, parfois to loza ko zoka. Izada sima benga moko batu bande ko banga menga mona ndo banga tina bike ngai musala na sala reza ya tolo. Donc tolo pe na tsaka na se Nzamba ko permettre tina sanza makila. Amen. Na ya ko yembela ke tona saela ka parce que force na ngeza ka na place wana. Na lobi na yebisi docteur ngai na osasa na okota radio te pe na la mbongo okota radio te. Yo pesanga bakisi yo ko pesanga po yo bikisanga te. Mais pesanga bakisi na ok na omela. Asinga ça va sur la peso bakisi mais ko yemba te zo répond même 2 semaines. Na ces problèmes ezate. Na inda kutang na kinda kona fièvre sur ce matière au sakanati. Voilà mardi. Na koti na ndako na bandi ko sambela na sambeli. Nzamba eko tali sangelo moko jeudi. Ayebisinga non manix na yebisaki yo ona projet moko foko kisa. Yo monite ke na kata ndako projet ngo kokina talibu ngana ndako na balusi ilongi na moni pena ke oh mais pour eloko oyo ngezaki projet mo na zana ngo mais et combien ndeni na bisi Nzambe merci c'est que projet nango na zaki nango bezo ekoki na eko kumisa Nzambe parce que Nzamba eko bikisa ngala salsi test ba bisi nga oza bien eloko ezate donc nanga moko esali ngana émotion na esi ngo oza bien eloko ezate na komo so na kosoli même na bois qui cracha makile ezate même ko sanza makile ezate na komi kimia puis ba projet nyonso ezalaki nango Nzamba kokisi yango ngamoko lobi na vivre yango na moni nyonso kokisami yango nazo pesa Nzambe merci parce que alléluia. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Comme on a eu Jéhovah Rapha, le meilleur médecin par excellence.
abikisaka malade atala témoignage. Témoignage. Lelo nzambe azopesa biso ba guérison immédiate. Lelo za bete saïda pona yo. Alléluia. Nzambe ya EJC, nzambe ya Jean-Pierre Kapoku, ata tellement merveilleux. Témoignage, est-ce qu'on peut acclamer Jésus dans maman zo poussana? Maboko wana eza moto azo la longité. Milolo wana serele moto yo azo soit victoire, azo soit exaucement na ye. Alléluia. Amen, Église. Naiko pesa nzambe merci azaka malamu. Nzambe aza malamu bandeko na ngai. Nauti na liwa. Zaki semaine passée. Naza ser moko azali atokutanaki na vendredi na Tongo. Abisero ko église ya nakoya. Tokomi vers 16h bandeko passe bandinga. Na beli. Bandeko na atele mate. Siko imagine passe ya libumu oyo. Seke poso anzoto ko toucher yango te. Bandeko esimbi motema na ngai. Soki na telemi boye ezali nzambe. Amen. Bana balobi mama to memaka na hôpital ngabi te. Bo memanga na église. Soko kufa na kufela ka na église. Nazaki na foi. Ba memaki nga na moto to yao. Bandeko na telema te. Nazolo bate. Pema ezate. Pasi bandeko na ngai. Pasi ya bongo ba mususu pe bakei. O tozaki na ye na Tongo. Mesi wana tozaki na ye. Bana ba mati bakei kubenga papa. Ba memi nde ko vandisa. Ekomi nde ya komema. Papa sali prière. Papa abondelaki. Ngai pe na kati na ngai nazaki na foi. Bana ba insiste to kende ka hôpital ngai bite. Ngai nazana kondima. Nazana kondima. Lokola na komi nazana kondima wana ete nzamba kobikisa nga. Pene nazana koyebisa bango te na okende hôpital te. Bome mangaka na église. Tozongi na bana te mama tokende ka hôpital. Nazo talisa banka boy na ko kobimisa maloba te. Na bite bome mangaka na ndako. Nazonga ka na ndako. Nzamba sali grâce bande so bomoni na telemi boy za nzambe. Ya na commission pour na guérison miracle. Papa nzamba pambola yo. Alléluia. Dans le vie de les jours de la guérison pour nous. Zamba kopesa yo guérison esengeli. Ozobeta la yo sous maboko. Alléluia, alléluia, alléluia. Alors nous voulons maintenant tout passer un moment favorable. Oh Zamba singa lobela biso na tongo lelo. Et si que vous allez au gumba mutu na se bana nzambe lobela nga na tongo lelo ngiloba no yebi ba we kango langa epesanga bomoi epesanga vie sambela au nom de Jésus. Seigneur, nous voulons t'écouter ce matin. Laisse que ta parole puisse nous faire du bien. Que ta parole nous change, nous transforme. Que ta parole puisse pénétrer, Seigneur, au fond de nos cœurs. Et que nous soyons vraiment transformés par toi. Nous nous abandonnons, oh Jésus. Glorifie-toi puissamment. Sois avec nous et apporte-nous encore la victoire. À travers ton serviteur, qui soit loin par toi. Au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Amen. Oui, Zambé, Topambolio. Zambé, nous te rendons grâce. En cette journée dominicale, Seigneur, où tu nous as donné le souffle de vie, Seigneur, je t'exalte. Seigneur, j'élève ton nom au plus haut des cieux et je te dis merci. Zambé, Tobonzelio, Kilto Yalelo, qui tape Konza. Que seul ton nom règne, uniquement ton nom, comme mon société est régné. Esprit nous surtout d'opposition, tu pas mêlé en to briller, en to consommer, en na combo na Jésus Christ. Seigneur, que cette parole puisse toucher tes enfants, qu'ils puissent en être guéris. Donc comme que ma sans ils ont qu'à belé pas na yonzam. Na combo na Jésus Christ samedi bongo. Amen. Tu beti les âmes maboko. ezali vraiment esengo ya komona bana nzambe kobikisama
comment on ndenge nzambe aza kosala ça epesaka conviction même nga pasteur soki nazoka bona bi nzambe na ngai azwa lokumu nzambe ayokaka bapriere na ngai parce que nasambelaka na lobaka nzambe baoyo opesi ngai nzambe esemboli loboko nzambe epambola bango nakoyoka ke oyo apambolami boye nete papa oyo tukoloba wape bon akoti na détail te ndenge amoneka aza délivré eloko yango nakorepete nakoyebisa encore bino que délivrance eloko nyonso ezalaka na esprit soki ozali délivré spirituellement na physique nde komona yango soki spirituellement oza délivré te na physique pe komona yango te parce que le monde ezali dirigé na ba esprit bon ndenge alobi kayebisaki ngai papa ndeko comment il a été délivré. Ça peut vous servir aussi à koyeba comment on est délivré. Ndeko kayebisaki ngai papa avant de kazolota amimoni dans un ravin boyebi ravin c'est-à-dire babe quand on a lingala libulu libulu moko mulai munene donc mais yesu koyo na sewana ya ravin na ravin wana siko kotala boye tala ravin ndenge zalaka mona boye okubima ndenge c'est ça na sina tema te ya prison satanique c'est ça prison donc bazui mutu esprit na ye bache na kati wana soki mutu aza na prison nete makala akosala eloko te soki pe bazui esprit ya mutu bache wana okosala eloko te okomi lukeluka lokoza eloko te mais aza wana dans une prison satanique alors les aza komi tuna bandeko awa vraiment boye na kobima ndenge nini awa par après amoni ndeke atali likolo amoni ndeke moko boye na likolo wana na mapapu ndeke moko boye comme bandeke batambolaka bana papu wana mais ndeko moko ya ndeke ya munene siko le razo tala ndeke wana ya munene wana atala ndeke wana mutu na ye amoni ke eza ndenga bi azo milobele mi wana papat azo tala bi mi wana papat ndeke ko mais siko le razo tala mutu ya ndeke wana azo mona ke eza nde papa ne na bongola na ndeke siko le razo tala wana bala mo boya moni na ndeke wana toloba na bimisi singa un corde siko na bwakelie singa moko mulaye na bwakelie ti eke place azalaki na sewana siko na ibise na bibo zwa singa wana mata siko ti obima ko na kati disco alubi mais siko na bandi ko mata boye na kozoka na maboko akasi na ibise na bibo sala lizita bon siko yo okota na kati wana bon je crois asali siko lizita akoti na kati sikoyo ndeke wana sikoyo ngai wana azoloba wana na bandi siko kobenda ye na bendi sikoyo plus nazo bende plus azo matawana batu moko boba ye sûrement que bandoki ali bota na ye siko bamoni ke na komi ko bimisa ye bakomi siko kubwakela nga mabanga ko déranger ko pour que soit akoya soit que na bimisa ye te ko déranger mais nga nazo kipango te bazo bwakela nga sokini na ngoma banga tout ça nga nazo kipena ngango te mais na bimisi kaka ti abimi siko na libulu wana sikoyo lera bimi ndekwana sikoyo na zuye sikoyo na libulu wana sikoyo na che na pembeni na bibo tikalao et puis asutuki na pongi desikoyo atuni me papa ezanini mais eza délivrance omoni bien ko zalaki na libulu nzamba bimisio na libulu acho na pembeni desiko bokomi ko kazola bieka moni kiso makambo vina ye et komi ko changer effectivement ozaleki na prison le robim na prison okomi libre siko ya kusala makambo na yo c'est ça et la kabatumingi c'est ça comment la personne a kozala délivré c'est-à-dire qu'on a délivré spirituellement d'abord les spirituellement d'abord on a délivré desiko makambo nyo sto komi ko kende botale loko yo Satan comme a dit que téléphone ezali contact pour muto sala makambo lelo eza contact siko Satan zui numéro ya téléphone ne achango na mulili batu nyo suti siko bazo téléphoner asoka communication te ezo koye na le monde des ténèbres pourtant muto na aseli numéro ne abengi mais eko comme na monde des ténèbres muto alinga bengi apese musala akobenga mais akufa azala kaka wa kenda wapi bon azape na numéro ne mususu te afandi marché biloko anazura terre ntango mais tala siko ke comme azala ki délivrer délivrance wana eseli ke bandoki wana o bacheke wana sikoyo mwa siko bakanga ye ezate telefone ne bala moko bo efungwami
tala moto azobenga soki depuis 2019 numéro ya kaka moko wana elekaka te. Mais après bapiriere na biso ya retraite oyo sikoyo babenga telefone ekomi koleka. Oh, mais ndenge nini sikoyo ekomi koleka? Ochange kaka numéro ya kala kala, mais ebandaki koleka te. Mais pourquoi même numéro ebandi koleka te lelo ebandi koleka? Parce qu'il est délivré. Hein? Ndeko sikoyo comme délivré, ndeko sikoyo azolobwa na sikoyo bon ekomi sikoyo mona kubuda ba gauche droite akene kuna boy bien akene kuna boy bien ngwana kotala ngabi papa na moni zambe vraiment ozana zambe ngabi papa tuzaka na zamba na moni makambo kuto komi ko tambola bien ngabi ya solo yangwana ndenge na yebwe na epamba te yayo yangoyo mba na sepelite na chaque la poche te non. C'est pourquoi tu n'as pas beau pambola parce que ce que beau pambola minga pe na pambola beau pambola na bino oh beau kende pe liboso beau mo nanga pe na bandoto beau mo nanga na ku délivrer bino ezalinga te mezalinde nzambe azola tande elongi na ngai nzambe wana ya na elongi na ngai a délivrer bino ebele ba ibisaka nga bongo ba ibisanga makambo ebele mais bamsu balinga osala bango témoignage te papa yo moko salela pona biso na kusana ngate. Amen. Bon, to se paye na ba témoignage nyo surtout. Alors tozo continuer na mateya na biso nazo banda na pratiquement na -10. Tozo continuer na mateya na biso. Mateya na biso yo ezali mateya moko ya kitoko esengeli bolanda yango malamu parce que ekosunga bino ekusunga pe bana na bino ekusunga ba sœur na bino ba frère na bino ekusunga mabota na bino. Masolo na biso ezali sur le mariage, délivrance dans le mariage. Délivrance na ndenga mariage. Na ibisaka bino na bi Satan azalaka na ba carte belé. Satan akoko zala lukio banduka famille balukio place ozali na famille na bino baluki babuzo mona yo te balukio ti ba monite ba vanda ba bon. Ça va comme tous y étaient, tous les scolaires à Kobala. Au moins que, bazuyote ce qu'on va dire que bazolele le Kobala parce que les Kobala des alaxkoyo, ba force quoi comme yeme bal. Au comment est-ce qu'on mobile, baluki ti bazuyete. Famille ne pèse ama baluki ba monete habité, tous les Kobala toko zoyer. Pourquoi? Parce que ce qu'on les mobile wana ce qu'on bazuyete, à que Kobala moi si. Yena moi siko wana bakomi mutu moko ndenge biblia lobi siko bakoko ko telescope zela moi c'est pour bazo mobile wana babomaye na pesa kama solowa ya Samson liwa Samson eutage pa nani et pas moi si donc Satan alukaki akanga aboma Samson na ndenge ya famille ndenge abotama na papa na mama ye akukite alors bon to fanda to zelele ra kobala siko tokozoye bazwaki yete mais nazela moi si. Donc, ezali ndengwana mabala ndenga naza koloba ezali nzela okozalubiko ekozeli pezela okokozaliwa. Donc mabala eza jeté ezali ja carte te que non loyenge na libala te sala ba je wana okeko somba chemise okeko somba jupe omoni que jupe ekokite chemise ekokite lobi okozonga o changer mais libala oko changer te libala ezali toute ta vie. Tozo continuer lelo na kolobake papa passe biso les versets yo verset clé to continuer nango Ésaïe 31 bon to continuer Ésaïe 31 bon to continuer nango to pesa pe verset musus Ésaïe 31 yangwana et puis ça mususu tolobaki boye verso yo ezeli verso moko clé pona koyebisa bino ke na eloko nyonso tu yo kosala il faut luka volonté ya nani ya nzambe nde omoni na verso yo balobi que malheur, c'est-à-dire yo malédiction. Donc vino vous allez bien te aux enfants rebelles. Ba enfants rebelles bazana bazabino bisonyo soyo.
oyo basalaka makambo sanke bato na nzambe okanisi ke yo yina mukili yango kaka yo moko ozana tata te ozana mama te ozana papa na yo qui est Jésus yende tata no ya molimo yende parce que l'esprit ezali 99% ya corps na yo. Le corps n'a que 1%. Mais esprit, c'est l'esprit. Il y a un verset que malheur, dit l'Éternel, c'est-à-dire aux enfants rebelles, bana rebelles, qui prennent des résolutions, qui prennent des résolutions et des décisions, qui prennent des décisions sans moi. Vous avez des décisions sans que pour tout n'ensemble, sans que vous ayez des bazali, alors vous êtes malheureux parce que les décisions vous avez ou et répercussions dans côté, ou et lobby dans côté. Il y a une autre décision le lobby au commis collèle. Parce que tu n'as qu'un zambe, ce que tu n'as qu'un zambe, mais le lobby au collèle parce que zambe a payé ou bien à permettre au le cambouane. Et qu'il faut des alliances sans ma volonté. C'est qu'il faut que ça les qu'on a volonté en Zambé. S'il vous plaît. Zamba zolo bake bozo sala ba alliance zanine ba contrat bozo kana batu. Chawa, je t'aime, tout ça, ba alliance bozo sala sans ma volonté. C'est que volonté en Zambé ezalaka. C'est que volonté en Zambé balukaka yango. Parce que ce que je sans ma volonté, c'est que pour ça, il faut que volonté en année, il y a Zambé. Est-ce que bien la volonté en Zambé, na makambozo sala? Les bozo balawana, est-ce que le qui volonté en Zambé ou bien boseli balias kaka na mutu na yo? C'est pourquoi, comme on dit à venir, de makambozo yela yo. Toujours na Esaïe, tout passé na 8:19. Esaïe 8:19. Esaïe 8:19. C'est que et le cognon surtout il faut qu'on consulte Zambe pour que ce qu'on volonté en Zambe ce qu'on koyi bango dégné des maman et likambo toujours sal na bino lelo parce que yo kolbaka bon 8:19 kitsana no ils ont on a bien été média voilà et combien mukemingi mais na kanisi bande bazo tang alors Bible zo kolba boyena Isaïe 8:19. Si l'on vous dit, consultez ceux qui évoquent les morts et ceux qui prédisent l'avenir. Il faut consulter consulter ceux qui évoquent les morts. Consulter ou ceux qui prédisent l'avenir. Kuna baye bisayo avenir lobi uzala ndengenini qui pousse des sifflements et des soupirs bato enete bato ya bima bato banoko tuntuka boku boy babandi ko lobaka yo boy donc ce que balibi kendo consulter bato wana répondez zambe sko zo lobaka ce que bato ni bayibi so ndengwana kendo consulter babikudi kendo consulter bato abima kendo consulter bato ya nini po bayibi sa ovi na yo po bayibi sa nini répondez zambe zo lobaka yebisa bango boye un peuple ne consulta-t-il pas son Dieu? C'est-à-dire que yo oko consulter zambe te s'adresse-t-il aux morts en faveur des vivants yo sikoyo au lieu okende kotuna muto yaza vivant parce que zambe za na bomoyo yo okende kotuna muto kufa. Donc, ce qui va être kende consulter nganga, kende consulter mutabi sur le cambo. Zamba lubi qui répondait que un homme ne consulta-t-il pas son Dieu? Une fois consulter Zambe, consulter muto ya zada bomoi, au lieu de consulter muto kufa. C'est ça consulter. Kokende kotuna, koyeba likambo, izandenge nini. Kokende pa mususu te kende kake pa ya nani? Et pas en Zambé. Un homme ne consulta-t-il pas son Dieu? Mouto consulter un Zambé na yete. Pour qu'il y ait les cambo isoyela. C'est ça. Maman les cambo sko ina mabala. Oko consulter sko Zambé na yo ndengenini. Oko yebe sko volonté en Zambé ndengenini. Boyo kanga malamu. Il faut to kana malamu to kende malembe. Pona ba oyo baluba ke bon sikoyo ngai na ko volonté en Zambé ndengenini. Bon, makambo libala ngo sikoyo, mobali yango sikoyo ndengeni nakutuna Zambe ndenge est-ce que ndamba alobaka Zambe alobaka ndesiko tozo mona bino sikoyo bokomona ke Zambe alobaka ba consultaka Zambe ndengeni Zambe
bakonsultaka ye bandenge ebele. Nzambe okoko consulter Nzambe à travers baprophète. Baprophète en Nzambe bazali balobaka. Mende d'abord nazo tanga okoko consulter Nzambe na baprophète. Okoko consulter Nzambe na basonge, ba rêve, okoko consulter Nzambe à travers le loba Nzambe. To banana na baprophète. Okoki consulter Nzambe à travers baprophète. Boyoka ba église mususu bon mukolete les ali journée prophétique. C'est-à-dire au kendewana oyoka prophète azol banini. Prophète assemblée bon namoni ozana bitumba namoni ozali boye aibiso ti makambo ya kwibiso wana. Mais Bible yango ezolo bake keba na ba prophétie wana. Il faut examiner, c'est-à-dire que loko 100% na prophétie ezate. Parce que kokende wana aibiso makambo prophète wana aibiso makambo ti parfois okomona na kati ya makambo wana koibisa wana makambo 5 aibiso 3 a tapé juste. 2 à quel côté. Mais là, on communique que 3 ne tapé juste. Na 2 qui à côté wan skoyo, oyo kondimango parce que communique que 3 tapé juste. Tout le banane. Oko kende pas prophétie. Bon ngai na ili kambo boy nazo mona vi nanga mikoloyo, vraiment rien ne marche. Prophète a tuna ki okutu date de naissance de, amoni kutu place où tu étais papa na moni yo botami le 2 avril 1992. D'abord au Kamwebi. Oh, ça c'est grave. Comment quoi ibada de ça na IBCT? Tenzambu mutazo ibisangai, même lero yawe na moni ozaki moto ali boso etiki na mular, sikoyo lere alinga pe son bongo azangi na change talbi bon kende kaka sikoyo koza nini moto mususu de komao. Umwende ngwa bi wow. Ça c'est vraiment un Dieu. Aibi makamu na nganyos. Wana ibiso we simijiste. Sikoyo lera we biso ke bon namoni mikolo izoya namoni mwana na hotel akuzeli kambotel ou bien yomoko okuza pas exemple kambotel. Sikoyo tellement komona ki ali boso ke tapaki juste. Oyo konti même mususu ami balwana ke ekusala kaka bongo. Peut-être wana kozala a taper à côté. C'est-à-dire que les prophéties ne sont pas à 100% vraies. Bien que c'est une voie qu'Nzambe a utilisée. Mais c'est pourquoi même la Bible dit que ce qu'on dit prophétique faut sanini ou examiner yango. Ce n'est pas que ba pays so yango balamoko o meme yango 100% o meme yango na motema te. Parce que na katia ba prophétie pe Satan akotaka. Satan akotaka. Rappelez-vous makaleri ya ba bisolo ya ba prophète de Baal. Les Nzamba zolo ba ke bon na lingi mutu moka kende ko séduire Akab akufa. Satan ba niko ya bon ngana okende boye pour akufa na kusalisa accident akufa. Mutu ko ya boye bon ngai na moni newe na kende ochele poison. Mutu ko ba siko esprit mutu so yete. Nzambe tinda ngai na kokote sikoyo na esprit ba prophète na ye. Nzambe sikoyo ko bon yo kende. C'est-à-dire que Satan sikoyo akoko ya siko kokota na kata prophète. Mutu boyibi kazali véritable prophète. Sikoyo lero ko pas na ye sikoyo comme on dit melaka ya kaza prophète. Les sikoyo bandi ko loba sikoyo ondimi. Or Satan de mutu akoti na kata na ye, mutu anazo prophétiser mais azo prophétiser mensonge. Donc c'est que la prophétie n'est pas une voie par excellence. Akoyebi so que non namoni moi si na yo akozala yo kobala moi si ya mundibu. Dengeza ba Dieu sangai. Sikoyo les chaque fois comme na moi si ya mundibu peut-être moi si ya mundibu na kobala ndeye. Ou peut-être moi si ya mundibu ndeye. O comme na basi ya bandibu nyosto ko mikolo ba peut-être moi si nangende wapi, peut-être mbani nangende wapi. Te. Il faut examiner. Examiner à travers la parole de Dieu. Au quoi examiner pam pam na motuté, il faut examiner à travers la parole de Dieu. Donc, voyez liboso nzamba loba kezali prophétie. La sina ibisi video na saloyo makambo tomona na ba prophétie mingi. Parce que prophétie Satan c'est la kango mingi. Na ici na silbek na luma kama ubo ya ba mama awa na kacha dino ko kebisa ba mama. Prophète mo ubo azali kwa na pont nani pont Gabi. Donc ba Nigeria ba comment pas na système moko bo bazana ba kiss na bango kamwa papier moko boye soka changu na lolemu eza diabolique akomona yo aibi pe kombo na yo aibi Satan lui communique kombo na parce que Satan est un esprit ako communiquer yo kombo na makamunyo surtout. Alors comment na sikoyo de comment si boya utaki atikiti pont Gabi a changé on a pas changer taxi bisa zo côté musus amuni de kombali ayabi bonjour maman Cécile.
surtout que ayebinga. Donc au moins d'abord à chekao. Ah okamwe te mezamba ibiot. Oui zamba ibinga mais yo ibinga tete nga zamba mutabisanga na ibiso. Osama mama Cécile. Ah. Moi nous ali bosso papin. Oh ya solo. Et puis yami ba les filles ndetele. Et puis mobile na yo ndetele. Ah. Au moins sikoyo de comme moi si tellement que basi bazanga ka maîtrise dengue zamba seli bango bala moko boya sa kao. Amoni siko mutan le ko la nzambe. Amoni siko comme vraiment quelqu'un qui le connaît mieux. Akoko kanisa te que parce qu'a PC prophétie wana akoko za la satanique. Non, bala moko boye a commis moralement trop bas. Okomone siko mutwana mais bon na mon vie na yo mikolezo ya et vous allez bien te point na yo. Tellement que siko basi ba ibisi comme na komba bana bala moko boye ndenge nini te na moni mobali na yo le bal no ekokufa soko lingo zo moi si zoye le côté alibal le bal no ngeke kufa akopeso million dibali na ngai papa te ekufa ndenge nini yango ebandi boni te zamba zo ibisanga ya parce que nazo mobali na yo azana mfi moko boya azana kisenso nde babandi na ye na ukaki mikolo azo kele kisenso te oli makambo solo zo kande nyoso wana alingazwa esprit ya mwasi wana mais ekosele na okaka soko to seli prière bandeko tout ça la prière ndenge nini te ngai na sambela na bandal donc soko ina bandal il faut prière il y a 3 jours 3 jours vraiment tu ensemble de 0 heure à 1 heure to 5 ngoli ensemble pour que alongola banzela wana moi so na koboya encore ba ibise ya mobile ki libali ngekufa mutu ayibise disaka tala bana na boy bala moko boya bi mais il faut pas mobile no ayeba yebise kaka OK retraite quelque part parce que sinon te soki ayebi akoya ko déranger yo prière alors makamune wane oya ko réussir donc comme maman yebise papa muninga na moko boya zima tanga kuna donc on la 3 jours ou bien bon retraite moko boye to kende kuna ba inviter biso ya musala to kende 3 jours 3 jours al ko ya longo akay retraite pa ya de koy leda ko comme pas de koy leda ko mage pas de koy parce que c'est l'île soleil vrai akoma na adresse au pesa ke wana église ezate atuni boye binde ko moko bo prophète tel abi ndakuneza sima kuna omuni banda kwa bandana ndakwa munene ezalisi koyo na sima wana kama butike moke akende boye prophète ngana kanisa ke église to église eza nini église eza musala nzambe dinga nazala boye église mobimba bato bayaka to sambela kawo tellement que moi ça zalaki déjà conditionné ndenge wana fanda afandi lele komi ngongo wana bo to sambela les prières talaka ka prière alukuto lokala wana sima batikali mwasi na mbali pendant 3 jours tellement que zalaki déjà conditionné azomna mutwala lokola nzambe andimi makamande ngwana de kola ba prophétie ya ona ibisaka bino ne vous laissez pas faire parce que mutoya ibiso date de naissance na yo ibiso place outi taxi ne uzwake balamo boye comité kateke mno effectivement mutoyo aibinga donc makamwa ibisanga nyoza so non et combi satanique il suffit moi lini wana chango na monoko akoyiba vi na nyonso c'est pourquoi nzamba zolbake prophète ya bien talele na misala na ye l'air muto na peso prophétie et c'est il fallait que bon donc on peut senga prophétie ça va ce qu'on a quelle place d'assemblée là na ken ko senga nzamba bondelangai okoyoka ote ngamutu na pesi prophétie fo ngaka ndena assemblée ponda yango yebake mutoyo lokuta sikoyo yaka ke pa na ngai lokuta mais nzambo yo aza pa na yo naza boyanga bakeseni mais nzambe na ngai nde naza beaucoup plus sur na ye biloko yo fais attention prophète abiso makambuti beaucoup kutana nango na moni boy na boy OK bon ngana zaka na pasteur na ngato kende ko chao na mabodele to sambele mais ce que yo ki abandi ko changer que te et ou te pas na ngai yakende pas na ngai comprendre déjà que est commis intérêt ce que commis intérêt donc profession wana za lokuta bien c'est diabolique tozo kana malamu bozaba na ejise na lingite bo koye na biloko wana ndenge ebele bazo koye zamba lobaka na prophète eloko amibale zamba lobaka na ba songe. Papa a passé biso Job 33, 14 à 17. Job 33, 14 à 17. Zamba lubaka na basonge. Soka lubi na basonge, c'est-à-dire que olali oloti eloko. Dego kolota wana, Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Zamba lubaka lo lenge boye, tantôt d'une autre. On ne prend pas garde, mais batu bacha kakate.
Allô? Chita courant? Alors, ce que na doctrine 15. Donc, Zambe parle tantôt d'une façon, il parle par des songes. Il voit les alliés Zambe. Zambe parle na songe, par des visions nocturnes. Songe zalakama moulay. Vision ko zala boy mune loko moko pape loko éclair boy. Et l'équipe au tali Zambe parle quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, ce que mutalali Zambe lobak. Au commande na songe musus. Dès que songe musus ko zala ndenge dek mwasi moko boye oyo abalaki na lemba dek mwasi wana alali azolota po mobali moko boye ye na butu asali mariage amoni mobali yango pe bien atikala jamais komona ete eloko moko te mais amoni na songe amoni mobali wana boye tout ça quelques 2 mois après mobali moko boye atie litoy bala moko boye finalement ekokoma ti baye kobalana. Mais l'air l'autre qui mobile wana a litoyi finalement bayokani kaka na ndoto wana mobile wana ko meme pa ba parana ye l'air a komeba pa parana ye amoni pe mama na ye denga zalaki munene mukuse boy na boiti esili mais tala que 2 mois après l'air sikoyo mobile wana bayoko kutani na zela moi si wana ko se rappeler rêve à l'autre qui wana na l'air ko mona mama na bi eloko yo nanda koyo na mona kango na ndoto. C'est-à-dire Nzambe déjà à l'accès qui m'a moi soit d'autres à l'accès qui déjà t'as l'avenir na yo eloko tele eloko boy zali boy ko sela. Donc Nzambe pas le baka na bandoto. Troisième one is calling désolé c'est bien parce que il faut consulter cet Nzambe le baka ndenge nini. Bobo ça na té sujet na biso. Tozolo besko makambo volonté ya Nzambe ko yibango ndenge nini. Volonté ya Nzambe so bango zali Nzambe le baka bato misato. To bandi ko na prophétie, to bandi na prophétie, to lobi sikoyo na basonge pe toloba déjà les kamboy les réseaux moi na songe basonge surtout il baka vérité te pour songe za que songe wana ezali ya vrai il faut d'abord les ala songe moko eloko moko okanisa ki angote wana ndio ko baka songe yo ekoko zala ya solo okomana moto soki na dans la journée olali oloti la journée bobundina mutu moko boye bobundi boswana ki soki eloko ni bobundaki wana dans la journée na bomoy boy siko lelo ke kolala oloti siko bitumba ba avion bazo tia ba bombe biloko moko ndenge wana yebeke eloko oloti wana c'est en fonction ya bitumbo zwaki na moyi parce que bible ezolobake c'est de la multitude de pensées papa parce que c'est Ecclésiaste 5:3 ezali des multitudes de pensées ba penser aux autres belé wana de ko salake okoyo kolokelo tolwana omoni sikoyo Zamba loba que si les songes naissent ba songe zobotama de la multitude des occupations ndengo zalaki occupé na bamoy wana de okoki koya kolota makambwana na butu alors wana songe ndengo wana kozo ngo te comme ça songe ya vérité donc il faut ndesina loba makambo ba songe mingi et puis okomona ces songes Dengue kaya songe à Joseph Genèse 41:32 pesa Genèse 41:32 Genèse 41:32 okoyeba que songe ezali ya vrai ce qui est le kambwane se répéter tala par exemple là na Genèse si Pharaon a vu les songes se répéter une seconde fois c'est que la chose est arrêtée de la part de Dieu omoni makambo ya Pharaon l'air bangombe ya bangombe maigre bayaki kolia bangombo minene ezala qui songe aloti biloko na balami balé c'est que cette histoire là est déjà arrêtée donc à partir à songe à moins déjà 15 ans balobi le kamboyo et c'est répété 2 fois donc ezali arrêté kokokisama et donc il faut poser besu ya mibali angwana ya misato zamba lobaka ndenge nini zamba lobaka à travers la parole de Dieu urim et lutime c'est-à-dire que parole de Dieu wana esala ka ndenge nini ndenge tozana kati boy ndenge pasteur azote ya boy na sina mwana makambwana mingi bandek mo misisi basi baye bayibisinga bi papa mate ote kilelo ote kaka ngai donc amoni ke mate wana vraiment esimbi kaka ya bi 100% papa yo lelo kaka zelaki ya ngai c'est une façon que Nzambe parle bakandenge wana donc soko moni ke mate wana zelaki ya yo moko ndimi yango yeba ke mate wana zelaki ya yo donc Nzambe alobeli yo alors soko alobi yo sikoyo yo moko ndesi que faut de disposition parce que Nzambe alobeli yo oyebindenge nini il faut se comporter. Alors, ce qu'on te continue dans section
oyo akolobaka nzambe mpe alobaka na basigne. Ndenge nini okoyebaka nzambe azoloba na basigne? Ndenge nini okoyebaka nzambe alobeli yo? Papa tokei na Genèse 24. Genèse 24, commanda 2, tia 14. 2 tia 14. Genèse 24, 2. Abraham dit à son serviteur, le plus ancien de sa maison, l'intendant de tous ses biens, mais je t'ai pris ta main sous ma cuisse. Awande l'isolo ya Abraham, il fallait appeler sa moine né Isaac. Token à verset 3. Abraham sikoyo awa aibisi mwana na musalabi zo loboko chakaka na mupende. Donc a juré ye. Et je te ferai jurer par l'Éternel. Il faut ola pandai na kombo de Jésus Christ du ciel et de la terre de ne pas prendre pour mon fils une femme parmi les fils des Cananéens. Kozwa pona mwana nangaite mwasi ya bakananéen au milieu desquels j'habite. Ye azalaki na bakananéen. Azo vana na bakananéen. Mais azo bisa nani mwana na musalabi lelo yo na koko kufatala na posali na bambula. Donc ata na kufi mwana na ngayo Isaac abala te mwasi ya mboko yo nga nazali ya bakananéen. Abala te pardon chalo boko wa juré que mwana na nga akobala kananéen te. Naso mituna. D'abord, pona nini Abraham aboy que mwana ne abala la kananéen. Ba rezo za misato. Ya liboso Zamba pesaki Abraham bilakele belé. Koluba kozala papa multitude. Bon papa multitude ngwe okoya à travers les bottes na ye. Soki sikoyo Isaac abali mwana kutumwa simoko ya mabe. Donc promesse ya Nzambe nyoso wana ekoki ko s'écrouler. Ekokoya na mai. Wana za liboso. Ya mibale, pourquoi aboyi abala kana? Est-ce que na bakana ne basi akitoko bazalaki te? Bazalaki na bango. Mais aboyi abala bakana ne pona nini? Boyebi ke origine ya bakana ne za nini? Ezali mwana balakele ki mabe na Noé. Ke ya ko koma esclave des esclaves. Bozo be lisolo wana? Voilà. Sikoyo ekolo ezali ja la kelki mabe. Ke ya ko koma esclave des esclaves. Yo sikoyo okokendo ko ba d'esclave. C'est que vie ne ko zala mabe. Parce que les Cananéens azali esclaves des esclaves. Donc bazana bilakeli depuis Noé yambabe okoki ko bale ekolo wana te. Alors albi okoki ko bala mwana ngai ya Cananéen te. Toke sikoyo na 24 verset 24. Nani oui. Mais d'aller dans mon pays et dans ma patrie prendre une femme pour mon fils Isaac. Mais il faut longwa okende pa na biso na mboka na biso okende ko bala mwana okende ko bala Isaac mwana. Toke dans verset 5, le serviteur lui propose. Ce que serviteur peut-être la femme ne voudra-t-elle pas me suivre dans ce pays? Devrais-je mener ton fils dans le pays d'où tu viens? Mais yo le big na ken kulukela mwana no atika lao ngana kende kuna kulukele mwasi. Mais na ko kende pa mwasi wana mwasi aboya habite ngai naza kolite il faut mobali yemu kwa yao. Donc na mema Isaac kuna Abraham habite okokende mwana nga kotikala yo kenda kaka uluka mwasi. Toquez dans verset 6. Toquez dans verset 6. Abraham a répondu à lui, garde-toi de mener mon fils. Abi mwana nangai akukendete mwana nangai Isaac akutikala aw. Toquez dans 7. L'Éternel, le Dieu du ciel. Sikoyo Abraham a sali prière. Cette prière elle est très importante. Il faut boyer bayango. Abraham l'Éternel est le Dieu du ciel. Zamboya Lola, qui m'a fait sortir de la maison de mon père. Zamboya Bimisiga Nanda kwa papa Tamnangai. Et ma patrie, et qui m'a parlé et qui m'a juré en disant, je donnerai ce pays à ta postérité. Zamboya Bisinga ke, Mbokoyo, na kope sango, postérité, c'est-à-dire bananayo. Lui-même enverra son ange. Zamboya a kotinda ange naye, devant toi, et pas nayo, et c'est de là que tu prendras une femme pour mon fils. Awa d'abord les prières. Alubi Eliezer kende. Zabe oya bisinga ke mboko oyo akopesa ngo bana nangai akulikela yo mwasi place zo kanda yenda akopesa mwasi. Toke na 8. Verset 8. Si la femme ne veut pas te suivre, ce que moi soit na boy kolanda yo, tu seras dégagé de ce serment. Comme ça, serment oyo e ko sala maté pa no seulement moi nangai akokende te. Toke na 9.
le serviteur mit sa main sur la cuisse, le serviteur n'est à la cuisse Abraham, son serviteur, et il jura d'observer, a juré que bon, nakolana makambo yo lobby. Token a 10. Le serviteur prit 10 chameaux. C'est quand Élisée a eu 10 chameaux de son seigneur et il partit et il a à sa disposition tous les biens de son seigneur. À longueur sikoyo, à Kesko Kurkamwasi, avec tous les biens. Il se leva et allait à Mésopotamie, à la ville de Nachor. À longueur sikoyo, à Kesko Kurkamwasi, mais avec tous ses biens. À Kena d'autres, à Kena Makamunyo, tout pour que ce soit commis à Balamwasi. Tokena 11. Il fit reposer les chameaux sur les genoux hors de la ville, près d'un puits, au temps du soir, au temps où sortent celles qui vont puiser de l'eau. Bon, là, de madame. Élisée, ce qu'on a accueilli, a commis ce qu'on a vu à Nachor, mais avant, quand on a vu, à mon puits, place où il y a toka kamai wana. A juste qu'on a chameau, au babane, comme un cheval, avant de s'engoba, avant de s'engoana. A comme qu'il y a nini, l'ero bana basi bayaka, kozwa mai, zalaka era poko ande komona ba jeune fille bazoya sikoyo batoka kamai. Sikoya ke avant diwan. Tokena 12. Boyoka siko 12. Il dit abandi prière. Botale sikoyo ndengini nzamba kupesa ba signe. Poyeba mwasi oyo azali mwasi na yo, mobali oyo azali mobali na yo, zamba lobaka. Zamba lobaka à travers ba signe. Sikoyo lera komi wana me ba signe wana c'est toujours par la prière. Et il dit, Éternel de mon Seigneur Abraham, abandi prière, abi zamba lola, zamboya Seigneur danga Abraham. Fais-moi, je te prie. Azo s'adresser na zambe, abi zambe. Fais-moi, je te prie, rencontrer aujourd'hui ce que je désire. Zambe sala kengai lelo na croiser moi soyo na yekoluka pona Isaac. Il fait la prière. Azobi sanzambe zambe ngana yawa kutanisanga siko na mwasoyo nazoluka pona Isaac et use de bonté zambe grâce na yo envers mon Seigneur Abraham. Zamba alors il est en train de prier. Eliezer a prié. Okuluka mobilité sans prière, okuluka mbwasité sans prière, okusala makamu na mutu na yote. Malheur aux enfants rebelles, bazosala alliance sans me consulter. Awa azo consulter Éternel par la prière. Il dit Éternel, ngayo naye, fais-moi rencontrer moi soyo oya kozala malamu pona Isaac. To qu'est-ce qu'on a na 13 verset mususu. Voici sikoyo asi asali prière ndengwana. Bofungola matoyo botala. Tokutanga verso yo, tokutanga na mususu. Sikoyo voici je me tiens près de la source. Yesiko d'abord à ça sengi nzambe. Albi nzambe, s'il vous plaît, kutsanenga na mwasi yo akozala mwasi ya Isaac. Alobi ndengwana. Sikoyo nzambe akolobele ndenge nini. Botala sikoyo yemoko alobi nanda abi bon. Sikoyo je me tiens près de la source. Sikoyo ya vandi place ya puiwana. Et les filles déjà de la ville vont sortir puis puiser le. Basi ya ville yo bakoya po batoka mai aw. Qu'est-ce qu'on a 14? 14 de Maman Likambo. Verset 14. Que la jeune fille à laquelle je dirais, moi na moi so ya koya, on a koyi bisaye. Pâche ta crus. Chamarmite non na kachao. Je te prie pour que je boive. Nazoma ya komel. Oya ko répondre ngai. Donc yemko déjà à sa petite réponse à lui bon. Ce que moi so na ibise pesanga mai. Moi so na répondre que bon, bois et je donnerai aussi à boire à tes chameaux. Mais là nakopesa po ba cheval no ba chameau ba mela soit celle que tu as destinée à ton serviteur. Moi si wana azala oyo yomoko au pesi serviteur na yo akozala moi si Isaac. Et par là na zela wana je reconnaîtrai na kondima que tu uses de ta bonté sur ton serviteur Isaac, Abraham. Vous comprendre hein? Si koyo ya le bon asa c'est d'abord ba na prière. Mobali balo kendenga wana. Moi, c'est pas le kekendenge wana. Ba force ka pensa mbete. Ya lobi, il faut des signes. Bon, le kekenzamba lobaka. Zamba lobaka. Donc vous avez d'abord des exemples de la Bible. Bon comprendre ndenge nzamba lobaka. Exemple ya iboso yango. Akomi wana siko ko nzamba. Ngasiko nazeli na pui. Bana basi bakoya kotoka mai awa. Moi so ngana koyebisa ke yaka toka mai pesa ngai na mele. Siko moi so na lobi ke bon zwa mai mela na kopesa pe ba cheval na yo
Ah, soka lui le bwana ko reconnaître que ah zokande moi sinzamba pesinga yewan. Yewana qu'est-ce koyo atelemi. Ameni mwana moi simuko mususa liboso aye. Bonjour. Bonjour. Pesanga maye ate naza pressé papa pardon bazo zelanga nandako nazana ba pa nandako ni faut na toka maye bazo zelanga mbango. Est-ce que moi je suis dans batindi? OK, excusez-moi maman. Balamongo a comprendre que moi sango oyote. OK. Amoni amususu aye abandi ko toka toka. Ah maman mbote okopesa maye na mbela. Ah te nalembi papa vraiment te nazamba kama kosali ebele hein vous allez mutu musa ya kupesa mai azu akeye moi so ande yo wana ya misato aye aye wana ko mwana bonjour on ya nini oh boni boyoko est-ce que moi so ande yo wana mususu aye ya mitano aye wana lati bien kitoko ko mwana ale bala moko boye abandi kotoka mai sikoyo Élisée ya bisabi. Ah bonjour madame, ah, bonjour. Est-ce que je peux avoir un peu mai na mela? Ah. Ebele abatu baleka osingi ba mai teka kangai. Ngai za mali chasse to ezani nango. Ngada salinini. Te mama pardon. Na parce que mutu moko mai yawa elukele nga makambo. Te papa pardon. En tout cas mutu sa kopeso mai. Moi ça na ndewana. Sikoyo mususu aye. Akomi mwana abandi kotoka mai. Maman, est-ce que la cause de mai a comme elle? Ah, bon. Azo pe so la mai comme ça, la pe se pe ba punda no wana pe ba mela mai. Est-ce que moi ça on dey wana? Kasi yo ibindegi ni kende ye. Ah. Donc c'est quoi Nzambe, malobo ya loboke ke Nzambe, moi so ya koloba boye na iba kezai. Nana ngwa cha kimba lubwana na kacha mwaswana. Voilà. Nana ngwa shikolo bi ke Nzambe lobaka te. Tobetele maboko. Alobaka. Let's koyo mwasho na kolobandenga wana bi. Ah, zoko mwasho yo oya Isakande yeyo. Ce sont des signes. Oui, la kisi ke mwasho nde yeyo. Balambo babi awana sikwa azotal sikoyo apesi ma ya meli sikwa yezo ko azui bapunda pesi wana elezera azotala bi Nzamba répondre na prière nangai. Lera silswana bon ofanda ka wapi na vanda ka wana toko kende pa na bina tikambo ezate tokende bakeyi ba ko sala makambo ana tinde ayeko balazi Isaac azongi na esikoyo akeko pesa mwasi epa ya Isaac eza signité signal liboso na biso no que je prends ne fût que deux exemples na Bible tokende sikoyo na deuxième signe ezali na mukanda ya apôtre 1 tokotanga de 20 à 26. Apôtre 1 et acte. Acte des apôtres. Hein? Acte 1 tokotanga de 20 à 26. L'isolo ezali l'isolo ya boy. Bo comprendre na c'est pour que bo comprendre. Jésus azali na combien d'apôtres ba c'est bazalaki 12. Les bazalaki 12. Jésus azali na 12 apôtres bo été. Sima apôtre moko avec koko fezalaki nani? Judas. Oya tekaki Yesu. Hein? Akufa kiti. Leda teki Yesu wana tout ça finalement akufi. Ba apôtre ba ekotikala 11. Sikoyo comme il fallait bazala kaka 12, hein? Il fallait sikoyo ba recruter 12e personne, hein? Ba commissaire wana bazonga 12 nyaka bazalaki liboso. Parce que bazalaki 12 Judas aye comédien bika lera teki Yesu tout ça makambo ebimi ake comédien bika akufi batikali 11. Il fallait sikoyo ba 11 wana sikoyo ba bika to fanda sikoyo to luka to remplacer sikoyo oya akufa koyo to zo mususu ba remplacer bazonga lisusu 12. Nde sikoyo makambo tozolo ba yangoy. Na mukanda ya na 20 zolo ba or il est écrit dans le livre des psaumes. Makambo déjà psaume David asalo ba kango kala. Na ndenge ya ba prophétie. Que sa demeure devienne déserte, que place Juda et vous allez déserte et que personne ne l'habite, que le pango oyo Juda somba ki wana na mbonga yesu wana tile loyo muto afanda ka wana te etikala kaka place moko boya ba touriste soka ko kena Israël ba ko lakise babi boyebi mabele oyo l'air Judas atika ki yesu ba pesa ke 30 palata
akenda kosomba lopango ngo yango ti lelo ezali bao bakenda kisale ba okenda babi mabelango nde oyo nde asomba mais tala ke balobeti déjà que personne ne l'habite wade bandak avant que tu yesu abotama ezalaki prophétie que muto ko habiter mabele wana te kuzala déserte et qu'un autre prenne sa charge charge il y a Judas que ndenge Judas akufaki il faut que muto mususu a remplacé ça c'était déjà la prophétie à David avant makambo isalam tokena verset 21 il faut donc il faut donc parmi ceux qui nous accompagnent tout le temps que le Seigneur Jésus a vécu avec nous. Il faut que bateau bazalaka na biso. O ba accompagner biso les tozalaka 12. O chaque fois to n'est pas bazo même tozo kelena bango tozo n'est pas tozala bango. Il faut batonyo stuana o bazo accompagner biso tout luka mutu parmi bango. Tokena 22. Depuis le baptême des gens jusqu'au jour où il a été enlevé du milieu de nous, il y en a un qui nous soit associé comme témoin de sa résurrection. Ce que tout le kabato, parmi bateau to banana bango kala, tiler babadisaki Jésus, tiler to tamna bango, bateau bazaka kana biso tileloa, tout le kaka parmi bateau ana, moko akoki ko remplacer Judas, to ya kozonga 12 nyaka to zalaki. Tokena 23. Il en présentèrent deux. Joseph appelé Barsabas, surnommé Justus, et Matthias. Botala sikoyo. Boyo kanga malamu. Zambe alobaka. Tolbaka Zambe alobaka. Yonum tolboko Zambe alobaka te Zambe alobaka. Balubi ke bon il faut te remplacer Judas. To remplacer nanani. Toluka batu ya kala. O kobanda baptême à Jésus chaque fois bazana biso ti donc ba vivana résurrection comme ça parmi batu ana topona moko akoya ko remplacer Judas pour bazonga 12 ndenge bazalaki. Lesko ba ko tala liste batu nyonso wana ba mimsika batu mibale. Batu nini ba Barsabas o ba benka Justus na nani na Matthias. Ba bisi batu mibale. Siko bango siko bomonike batu bazami mibale. Siko na katikati wana ba ko yeba ke nani yango Zambe akoko pona pour que remplacer ye. Toke siko na 24. Mama ali kabuskoy. Sikoyo ça se passe toujours par la prière. Bato bazala kimi balé. Bango siko balbi ke bon na batumi baloyo. Siko tokopona nani? Yo kopona te parce que oya zana mandefu. Yo kopona te ke po ya za kitoko. Oyo kopona te. Il ne faut même pas yo pona. Il faut s'embêter à kopona. Oya ko remplacer Judas. C'est Dieu qui doit choisir. Mais pour que Zamba pone la bango basali nini prière yango. Bazol bake ils firent cette prière. Basali prière oyo. Seigneur, Zamba Lola, toi qui connais le cœur de tous, Zamba yo yebi mitema batu yo soto. Est-ce que les yo soki mo bali na yo? Est-ce que yo soki mwasi na yo? Otuni Zamba ke Zamba yo moto yebi mitema ya batu yo soto, yo moto yebi mitema ya mibali yo soto, à venir na ngeko zala ndenge nini? Est-ce que ça lik prière wana te des problèmes zana ngule na mabal. Okeka kangulu. Tala baseli prière. Seigneur, toi qui connais le cœur de tous, yo motobi mitema batu yo surtout, désigne pona lequel des deux tu as choisi. Pona na batu baloyo na nyango yo oponi. Batu ni Zambe te? Toke na 25. Afin qu'il ait part à ses ministères, afin que akota na ministère tozonga 12 de tozalaki à cet apostle-là que Judas a abandonné pour aller à son lieu. Azonga la remplacer Judas, place à Judas zalaki a longwe a kenaye kukufa naye. Moyo il faut pona moko oya ko remplacer Judas na place oyo. Toke en fin na 26. Maman likambusu siangwana. Ils tirèrent au sort et le sort tomba sur Matthias. Pour Matthias qui fut associé à 11. Siko be ko sala ndenge nini? Boyoka. Lesko basali prière ndenge wana. Balubi kenzambe sikoyo nakbatu balio yo moko pona na nyango kolinga a remplacer ye. Basali prière. Si basali prière siko be ko sala nini? Basali tirage au sort. Bazi tuma papier mi balé. Aba komi kombo ya Matthias, aba komi kombo ya mususu na Justus. Bazi sikoyo bazo boaka. Bomini ne basali tirage au sort. Baba mélanger te bon to boaka likolo to boaka ba papier par exemple likolo hein les rekokita papier e kokoye na se liboso ya mususu wana to ba kezande yango
bazwi ba papier wana basali boye titi basi bakomi mibale awa Mathias awa baye kozwanga ale tobwaka likolo bu babwaki ba papier likolo e bali kokita sikoyo bamoni oyo okomi liboso na se wa nde oyo okay bafungola batala nani Mathias Nzambe alobi te Nzambe alobaka te yo ndeko mwasi naibika wana na sina résoudre baka wana mingi vraiment mingi ndeko mwasi jeune sœur moko ayeke kotalanga toloba nano exemple ya moko ya kala nakoloba moko ya sika papa baza mine oyo nalingi nabala yo oyo nalingi nabala yo oyo bosikoyo nayebi te bango nyonso balingi base présente kaka mbala moko nazwi oyo te sikoyo nazwa oyo wapi kala mpe mingi mosusu mpe papa baza misato d'abord na mitunaka me baza misato sikoyo vivre bango ndenge opesa okabulaka bango ndenge nini ndenge bokutanaka wana bosalaka ndenge nini il faut basele moko boye akoya nano azur moko boye aloba nano boyebisaka nano ndenge baza 4 wana oyo alingi abala bango nyonso tu seke bokutanaka sikoyo asalaka ndenge nini je wana pour que batutana te parce que bayebeni te sali moko aza na courage ya koexplike biso mokolo moko awa courage kozaka courage oye kaka oyebisa biso mpe toyebako toyeba comment ça se fait nzambe akoponela biso ye tokotire au sort tozwa seli moko ayawa explike biso sikoyo esalemi ndenge nini bazwi sikoyo bapapie wana basali babwaki likolo oyo kokweye na se wana nde sikoyo ya Mathias bazwi sikoyo bakei lisolo nazoloba sera alobi ke baza misato sikoyo papa nayebi te bon yo moko ozomona te bon moko asilisa na médecine aza docteur azosala déjà na entreprise moko boye mosusu aza nano étudiant mosusu asalaka baaffaire na ye akenda kosomba biloko na chikapa yaka tout ça bon sikoyo tobandeke na bango kaka ndenge wana bakamarade mais sikoyo bango nyonso mbala moko boye toyepa bapara oyo toyeba para oyo toyeba pa bapara lakise biso bapara sikoyo nazoyeba te nani nameme pa bapara sikoyo moko pasteur yebisanga pasteur te nzambe moto akoyebisa yo parce que nzambe ngai nakutuna kaka nzambe mais eloko oyo yo moko mpe okokutuna nzambe ma sœur soki likambo boye eyeli yo bible elobi nini na ka oyo ya tomi na apôtre d'abord osambeli nzambe naza na mibali boye mibale misato na kati na bango napona nani osali d'abord prière osali prière mais prière pe apamba te sala prière ya jeune ogene ozebi nzambe nazo epa na yo nzambe ngamoko napona te yo moko nde oponela ngai osali prière ti esili oyoko zesko nini wana osali tuma papier atandenge basali boye osali tuma papier wana esili lero kozasiko papier wana okosala ta je ndenge kaka osali boye obwaki likolo olobi oyo kokoye na se wana oyo ya liboso wana nde yango mais liboso ezali prière osali prière nde ezali plus important tozokana lelo kokoye wana sikoyo olokoti wana otali kombo nde nzambe aponeli yo bonne question moko ya malamu boseka te question moko kitoko mama papa nazoyebisa yo soki na katikati wana ochaki chômeur ochaki mutambong ochaki étudiant osambeli osengi nzambe abebisi chômeur mama ko hésiter te pardon zoye oyebi afinir na ye te pardon bozo kangai komeka te parce que nana ngwa décider que yo bien nzambe sikoyo lero komona chômeur obosani sikoyo kosenga ki nzambe apesa yo c'est ça donc ou bien otata ki nzambe ke bon lere kobima ebima kaka o ya mvando c'est ça nzambe confondre apesa chômeur sikoyo ya koloke bon nazo mvando akolekisona na kisi okokufa mais tozoka na malamu bomoni ndenge baponaka mobali ko patapata te ko kende kutuna serte ko kende kutuna mama te bon otuna camarade be na ba mibali wana camarade na yo zo mwana ndenge nini tala wana asana bapake bino bolika bapake mibali ya biso za bapake te wapi ba bino za bapake la kisi wana asana bapake
Alors sikoyo bala moko boye soki ba mideng na biso ba bimisi papier osiki nzamba ko biso oya chômeur wana yeba kende nzamba ponelio. Est-ce que nzamba ko ponelio kwa mabe? Otali boaza chômeur pesa nzamba merci. Kangama na chômeur wana. Asa chômeur lelo. Est-ce que le chômeur za libandi? Libandi si la raté. Mais chômeur est ici là. Chômeur mutako c'est la chômeur le gouvernement a changé bazué au comité directeur de cabinet. A longué da ki chômeur a comité directeur de cabinet. A commis poto pamba pamba. Mais non. C'est ça le choix. Zambé alobaka. Tout le monde Zambé alobaka. Alobaka. Ça, ce ne sont que quelques exemples dans mon Hernandez aussi là. Tala makambunyo sona lobaki yango yebele 3 pages etikali. 4 pages. Ah. Na posa na sanza ngonyoso. Ah. Oui, que en tant que pasteur, en tant que 40 ans de mariage, en tant qu'expérience à Mounene, en tant que nabota basi, nabota mibali, nabota mapasa, en tant que nabalisa. Hein? Oh. Nabalisa bana basi, nabalisa bana mibali. Nasana makambo ebele ya koyebisa bino mpona mabala. Vraiment. Naloba meilleur koki sikoyo préfet de discipline azo salanga boye. Abiere koki. Mercredi Zamba lobaka makambo yeli bino wana ba erreur na bino moko. Ba erreur na bino moko. Siko tokoya komona osali erreur. Oso komi wana utuna kinzambe te. Okomina banda 3 4 5 siko sala nini? Obomba libala te okoboma te. Okosala nini? Tokomona yango. Tozana bino malembe. Ti tokozwa ba solution. Parce que zela libala eza jeté maman. Zela libala eza masekité. Zela libala ezali vraiment zela moko osakani et okweyi. Osakani okweyi. Libala eza masekité, libala c'est vraiment grave. C'est vraiment grave. Ah Yesu maloba nini makambo ebele nyonso kitoko. Nyonso kitoko que j'ai préparé pour na bana nzambe. Ah Jésus. Bon, tobandi ko makambo basi, topesa ki sinya liboso ya Eliezer, tomundenge asengi nzamba sali prière, mwana mwasi okusala bonde na kwebe kende yo tindi, tomuni pe mwasi wana ali nzamba achie maluba na kati na ye, mwasi na lubi a comprendre que non, ce que maluba ya mwasi alubi, nana ngwa achie maluba na kati na ye Jésus. Aye ko comprendre que nzamba moto alubi. Awa siko te komona deuxièmement tu komona Mathias comment va tirer au sort d'abord basengi asengi asali prière après prière sikoyo nde ko sala nini nde akoya kopesa ye nde ba ko mesiko ba ko tirer au sort. C'est ça des signes. Maman papa ndeko sœur ndeko mère ndeko frère ko sala teke oli o sala ba signe oyo longo bani po na Nzambe yo signe na yo ezali que bon ba rêve ya jeune fille ba signe impudique ngai na lobaka le wana bana quand vous avez encore ba 16 ans ba jeune fille 16 ans wana zolongo na puberté ba 18 ngai kandi ngamubali ya mulai mais azala mulai mingi te fazala suke belé azala pembe pe ya parfois balobaka pembe abaluba wana te pembe moko ya café au lait et puis fazala na linga kubala ta ingénieur. Donc, de mobile na lingaka. Pona yo, sinya mobile no lingaka yango wana. Osengi Nzambe te. Siko soko yo mpesi ba sinya wana, soka komoni mobile apembo bi o nde baguna nga. Otali siko mususu wana be ngani ngobali bikolo yo te me asa ekolo te ngani nga bikolo te. Okomi koluka yo moko solo ka siko mobile okobala en fonction ba signe na yo.
o ngai kapona bana mwasi il faut azala kaka mwasi moko il faut azala azala mukuse mingi te mais azala mipende boye azala ça c'est soit impudique kosala basinya ndenge wana te po senga nzambe nzambe na lingo pesanga mobali wana komba vie mfusu ai ngana lingakele na kobala nzambe pesanga mobali na ngai ona azolinga tsikoyo oya kozala na pokwa toke pique-nique ngana tikeli na maillot de bain yepe na culotte wana siko tozo tambola na sele wana tumbeni na maboko nzambe pesanga mobali mbongo tika makambo wana isa impudique wana nde basini nango hein basini nango oh mobali wana zala ndenge wana comme ça toke restaurant to vandi na kati restaurant na zitu mwa luta bani mikwana na zo lisaye ba rêve a jeune fille ba rêve za ke belé mais ndenge ko yaga o comprendre te ba rêve news wana ndenge nyo esala magate siko yo komi komitude me ba rêve news wana za wapi basinte basinya ndenge wana te soko lingo senga signe pas nzambe le signe doit être conforme à la parole de Dieu. Ça doit être accompagné par la prière. Amen. Je vous dis une histoire vraie. Si moko boyinde moko apesa, de quoi na zone kobala. Na kusuka kaka wana po na moi déjà na senalix air. De quoi na azoli kobala. Chaque fois le kaka moi ça obi ko le kapé moi c'est ça facilité. Parce que ceux qui peut-être au message ne fi wana te ya ba mato wana te. Bon, ce ko lingi moi si mais osomituna bon nakobandela wapi parfois comme na finanzela ou aborder yeboye ya zo mona koza déranger alors que ça vraiment na kamba bien bonjour parfois otala bo muso ko répondre pas fi impoli bazalie parce que soko bandi bonjour si ma bonjour ani kozala comment ça va soko akoboye ko répondre na bonjour pour que comment ça va yate alors de quoi na il s'est dit ceci gai bon azakina mutuka na ye azolonga matete azo ya ville alors il s'est dit ceci nzambe ngana zoli nkobala mais naibité vraiment nzambe pesanga mwasi am nazo kende ville nzambe mwaso ya liboso oyo akosala nga autostop comme ba transport est difficile pour to kende ville mwasi wana oyo akosala nga autostop ya liboso ona ko tem na kozwa nzambe azala mwaso yo otindie ponanga. Amen. Assemblée ti esili. Akote na mutukati. Siko zo kende mwasi aliboso oyo akoteli misawana akozala mwasi naye. Bali motuko alongwe point matete akatisi alongwe 17e rue alongwe 7e siko le razo kati siko ke akomba yakobima na boulevard Swende amoni sikoyo mwasi moko asali ye auto stop bazalaki mibale bateli na ndeko moko boye mais de mwasi wana asali loboko bo auto stop na ndeko wana ay bala moko boya atelemi pona ye mwasi ndenga sengaki ye wana sikoyo yakokamwe zanini le sikoyo mutu ketelemi amoni sikoyo ndeko mombele basaki na mwasi wana asibi mwasi wana na loboko aye na ye ti azo fungola porte azo kotisa ye se rendre compte que moi c'est azalaki aveugle moi c'est azalaki aveugle bala moko boye moi c'est bobani ko sek bon to continuons dimanche prochain to continuer l'histoire dimanche prochain totalement to sambel comme ça vous travaillez na poste dimanche prochain samedi to continuer boye ba l'histoire ngo et silindenge nini ya senga kizaba zaba pesiete siko tokotali solongo ekendenge nini tozo sambela sikoyo tokosambela te en tout cas matin yango kitoko te elengi vraiment donc na sana nango ezo sala ngao chuku ezo bouillonner ngai na bimisa na sansa ekobima nyonso zamba zolo kuma ekobima nyonso tozo sambela sikoyo toza kosenga kosala prière boy Zambe a changé yo. Et ça légui kutu intention mo fallait na sala prochainement l'air toko l'air nangana teya makambo ya ba jeune fille makambo ya basi de mercredi prochain à dimanche
des intentions qu'on a na salangwa mais comme na bimisa ngona salango sikoyo parce que na intention wana na matete ya kota la premier que dimanche prochain ezali à côté le mele likamboyo oya bande kuna biso ya basi oya ba jeune fille o pona ye réussir de vie ezali libala. Donc avant de kaka libala kolaboka libala ba Jésus pour ça libala zo c'est la kaka libala soke zo ya te pona ye vie ezate vie ezali libala pona ye libala ezate de vie. Non, je dis non. Naboyi. Il y a beaucoup de choses à faire dans la vie. Tokozongo la makamboy. Yebe déjà que donc moi si yebe que moi so ya tanga moi so ya mbongo atola raté. So moi ça zo la zangi mbongo. Yo zambongo ko ozala na carte ozo tambol bo kiti boy na wotalwano obandi ko tambol boy mibali nyoso kingo nyoso tezo buka na boy oko tulate to so le makambo bien dimanche prochain makambo to zo ngelango mais ce que tu as l'intention boy hein Sambela Nzambe a changé yo c'est-à-dire a changé bongo na yo a changé système à penser na yo ozo kanisa ke bon vie na yo et baby ozo kanisa ke bon ngai libala vie à libala et baby donc vie et baby ozo kanisa ke non en dehors il y a libala il n'y a rien. Papa on préparer des intentions hein? Papa on base à déplacer mon cœur hein comme ça après des intentions ngai on peut se faire des intentions. Comme ça, Zambé a changé yo. C'est-à-dire système de ko penser. Parce que mutoko sala makanisika ke wezana mutuna inde ko penser. Système ne ko penser, Zamba changer. Zamba a changé bongo na yo. Parce que Zamba ko takana bongo ko changer mutu. Ko pesa mutu ba directive. Ndengo zo wana, ozo kanisa ke vie na yo et baby, pourquoi parce que salagi libala bien te. Toko sala makambo libala. Mama di kamuna libala, toko zonge langole toko kende. Tozana bino ezali choix. Tout commence par le choix. Choix ezali bien et bongi. Choix ezali mabe makambo baby. Toko sanga ole toko comme nakamba choix. Mais sikoyo Nzambe a changé système ya pensée na yo. C'est-à-dire que Nzambe peso ba penser ya bien. Nzambe peso ba penser o ko permettre que on raisonner au bima na système obi que si mutazana ba penser ya mabe, il s'engouffre na kati ya ba penser wana. Mais ce qu'on longere ba penser wana obandi ko penser na ndenge moko ya bien, Nzambe peso ba penser ya bien, apeso ba connexion ya bien. Vie no ko changer. Senga Nzambe na Bible bodulbe ngo transformation de la personne. C'est biblique. Nzambe transformer yo. Apeso makanisi mususu. Apeso ba ide mususu. Au bongwana, au changer. Tout commence par les pensées. Vie aux anangolelo, ba passer aux anangolelo. Ce qui est changé, au kokoma mutu mususu. Amen. To sambeli na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Nazieka deli solo na motema nanga nalingi kozala peto golu na yo Yesu kama bomoi na ngai solo na banzela na yo tambusa bomoi nanga nasalela yo nazieka deli solo na motema nanga nalingi kozala peto na golu na yo Yesu kamba bomoi na ngai solo na banzela na yo tambusa bomoi nanga
kosalela yo yemba na ngai Yesu yemba Yesu Yesu na ngai yo yemba Yesu Yesu na ngai kozazambe na ngai Mokola ici natiki na maboko na yo libota na nga yalongolaka masumu kati na bango ngai natiki na maboko na yo libota na nga yalongolaka masumu kati na bango yokangola bandeko na ngai solo na banzela na yo. Amen. Amen. Tosenge pa nzambe volonté na ye. Toti komona wake eloko ikore sur na vie na yo ezeli kaka volonté ya nzambe. Et puis volonté ya nzambe bacha kango tembete papa. Nzambe apesi directive. Oboyi directive wana. Mama papa vie na yo baby. Nzambe basakana kana ite. Basakana kana nzambe te. Ezali lo Ok. Donc, Sengazambe, volonté na ye kokisama bomo na yo. Volonté na yo te. Donc, volonté na zambwana, na makambo na yo nyoso to kosala. Sengaka volonté na ye. Kozali, verset na Philippiens, je crois, 4, 6, qui dit que, quoi que vous fassiez, et le konyo to kosala, en parole comme en acte, et c'est la makambo zoloba, et c'est la bageste aux sala. Fais-le au nom de qui? Au nom de Jésus. Donc ça na combo na Jésus Christ. Donc senge pa nzambe volonté na ye ekokisama na bomo na yo. Volonté na yo te mais volonté ya ye moko nzambe. Vous savez Jésus, na peut se venir verset ngo peut-être prochainement. Jésus azolo baboye. Ezali na Matthieu 26 39. Papa passez Matthieu 26 39. Matthieu 26 39. Matthieu 26 39. Zamba za koloba boye. Ça c'est Jésus. Jésus sur la croix. Jésus a tali, il faut ce qu'on va bomayer. Bala kisi ce qu'on filme ya makambo ndenge ndenge kuzala. Est-ce que ça oh yo? Ah, zamba zol boy. Puis ayant fait quelque pas en avant, what est-ce que Jésus bazol avec ces films ya ndenge na kokufa, ndenge na bakobomaye, ndenge donc alboni déjà en avant ces films. Je n'ai qu'un désir, être près